Papa conseil direct. Papa Benze Kangali. Biso balano ba flûtiste. Ya mokili mobimba. Accompagné na bandeko ya mouvement mosusu ba jeune. Na tongo ya lelo, oyoki te tolakisi esengo na biso. Na tina ya journée na biso ya 17 mars. Na 31e anniversaire ya Okawaninja Nzoto pe molimo ya papa Kisolokele. Premier fils ya papa Simon Kibabu. Peto sepeli mingi na maimonso boyebisaki biso lobi. Pambate bopesi biso ba exemple. Usansu munene. Oyo toyebaka mingi te na tina ya papa
le Kisurukele, sa grandeur. Na tongo ya lelo papa, tuye yambo, osenga bolimbisi. Pamba te tomitambwisaki na lolenge na biso. Ekotiseli biso bokabwani kati na biso. Tozalaki mpe na bafilosofi ebele. Mbala na mbala mpe ntango bokosengaka biso koyima ezangaka te. Mituna mpe ezangaka te. Eske papa moto alobi? Eske euti epai ya papa? Eske ekokoma epai ya papa? Nzoka nde nyonso wana ezali mabe. Yango papa ndenge tosengelaki yango bobongola biso tozala susu bato ya filosofi te yango tosengi bolimbisi na mbala tosalelaki bino na bisika tokozalaka na makanisi na biso me tozala siko bana oyo tokotambolaka na makanisi na bino ya biso te. Limbisa biso papa pamba te bilembo botya kati na biso misu monoko makanisi ya motema maboko mpe makolo yango ekosalisaka biso makambo ndenge na ndenge oyo ememeli biso kufa maladi bitumba nzala. Nzoka nde papa boza na posa topesa bino maboko na ntina botongi Yerusalemu. Nzembo ya liboso ya suka boyebisaki lobi na temple epesaki biso mayele mpe tokanisi ya solo ezali mpe nzembo moko banzembo oyo tata mokonzi Mbule asengaki na kati ya temple juste après confinement dimanche le 16 août otonga Yerusalemu. Noki te bapaya bakoya kobotola twakar yango emonani eboli kobimisa bato mayele eboli kolakisa nguya na kimbangu po ete mokili eyeba kozali nzambe. Yango wana biso tolingi susu bizaleli ya kala te kati na biso à l'occasion ya année oyo ya démarrage. Biso na démarrage wana tozala mpe konte tozala bato ya sika oyo bino bosikoli bokangoli bopetoli. Okomona ndakisa biloko bosembi te kamoko mingi te pamba te tokotisaki bacouleur or lingomba parce que lingomba na biso ezalaka na couleur vert. Yango wana nakoyokaka bino bapapa na ntina oyo ya jaune tokotisaki nde tolongoli okolakisa biso nzela ya sika ndenge nini tokotambolela mingi papa bomoko ezala na biso ndenge na nzoto ya fuma mbanzo ozali koloba toujours ete tozala lokola mika ya mbwa tolalelaka nzela moko kolamuka mpe nzela moko tozalaka na likanisi ya bino kasi ya biso te pamba te tomoni meme na bible baye batambolaki na likanisi na bango esukilaki bango mabe ndenge abraham ntango atiaki likanisi na ye na kotumba mbeka ememaki 400 ans ya bongo. Le premier roi d'Israël, Saoul, peut le léguer moko. Et il va 1 Samuel chapitre 15, verset 22. A tosakite. A teki likanisi na ye akosalela nzambe elongo na ye. Na lolenge na ye. Na bonzoto moto akokanisaka eza ya malamu. Puisque alobaki azwa bameme abonzela nzambe. Nzoka nde ezalaki posa ya nzambe te. Esika balobaki botosi eleki mbeka ya kotumba. Et plus oyebaka te ntango totali na 23e verset na molobi moto oyo atosaka te lisumu akosalaka eza lolenge moko na moto azali kosala kindoki na idolatrie. Nzoka nde tokosaka na biso bandoki te na bonzoto toyebaka te na bozangi botosi mbala na mbala
oyo tosala ezali kokokana na bondo yango papa bolimbisa biso ebeteli na biso mpe banzembo oyo bopesaka biso tobeta mingimingi mpe tozwaka bareproche tokobetaka yango na lolenge oyo baange bapesaka te ezokomplike biso makasi yango papa bolimbisi na yango bokomisela biso na bonzambe tozala bana botosi na ntina wana pesa bana no bozwi po ete mokumba monene oyo toza na mwa botongi yerusalemi tolonga mbala mbala oyo bino bokosengaka biso lakisa epai na biso baflutiste mokumba monene oyo tozalaka nango ya mikolo na mikolo ma ya nsima ezali makasi mingi mpe bakoyebaka te yango tozali koprofite na mikolo bamiyokela ndenge bosengela biso yango utakala toclôture yango nyonso les trois sources nyonso ya ma ya nsima ezala clôture na mabanga bamwele wana posa na bino awa tosengaki lisusu ke développement ekota na kati ya afriki cette fois-ci année oyo démarrage effectif ya quartier général na biso papa bokanisela biso mbala na mbala po ete tolonga likambo wana po na biso moko tokokoka te yango friki nzembo ndenge etu eyembami ebetami na nzembo boyokela biso mawa pamba te komata yerusalemi ezali mpasi mpona baninga ebele ndakisa ya suka mawa mingi mpona bato ya ngola na ma ezali kosalama mpona kokatisi frontiere moto moko papa afuta $50 po ete na ngambo na biso me na ngambo ya ngola te esika mosusu $65 na motu moko esika bato baya ebele découragé pamba te mbongo nyonso ezali kotikala na frontiere na ngambo ya RDC po ete complication ezali zoka ngambo okuna problème ezali te bango bazali kotikala bango bato baya epai na biso complication baya poto mikanda Afrique du Sud nde tolobelaki yango posa koya ezali ebele ya bafutiste baya kohonore bino na seul rendez-vous annuel ya 17 mars kasi mikakatano wana papa bobongisela biso na bonzambe na bino boyokela biso mawa
la loi est à la mingité papa pour te beaucoup de sous-flûter c'est en plein début à 17 mars à on a eu c'est ça la passe bokangela biso na nzela wana pardon papa nzambe batinda na été et tosengi pamba te na 1921 papa bokangaka liwa pendant 9 ans eloko nini ezangi bino bosalela biso yango mpe po totonga yerusalemu na kimia babeli ebele mbongo ekenda minganga ole eye etonga yerusalemu papa bobongisela biso totala mabunga na biso te toyebi ke elatela na biso mpe surtout bajeune ezalaka mingi mabe c'est vrai soki tosali ya rétrospective tokozanga komona te baye baza na bamandefu ya ndenge na ndenge mosusu mpe akati na ye me atiki yo papa simoki maokenga na lobaka tupi yango aexplikaki biso na Brazzaville ezali moustache bamosusu zéro faute okati na yo me otikeli yango mpona nini lokola pare-choc ya motuka tosala totosa tolata uniforme ndenge bazali kosengela biso tokata suki ndenge bazali kosengela biso tolanda bizaleli ya bato mokili te mpo bapapa bayokela biso mawa na confiance oyo bozali kopesa na biso mbala mpo mwana atindamaka ye nde balingaka ye mpe moto azwaka lipamboli biso tolingi papa totindama na mbula oyo bokanisela biso baposhe na biso ezala kokauka te parce que nzambe oyo apouvoyaka nde ye tokandi na ekolo yesu tata nzambe ekolo yesu mpe tata molimo centre kotala mabunga na biso te na nyonso toyelaki ya kosepelisa bino te me kasi na maa mpe bolingo na bino ndenge bolataki nzoto bino mai na ntina ya kolongola motu mwindu na prison ya 4400 ans e na ndenge bino moko bobundelaki biso po te tokota prison ya mibale te à travers mamaki nzembo na boma papa dodokolo kanisa baflitiste na bino ya mokili mobimba bahéritage slogan ya héritage euta mpe na bino moko biso te tomipesa bokanisela biso na ntina wana po biso moko papa tokokoka te mais soki bino bokaniseli biso nde tokolonga fliki
maloba na biso bolongola biso molimo ya badwenge ya bamontage ya basongisongi ya freinage ya blocage ya baempoisonnement ya bambaso mpe makambo ndenge na ndenge oyo kopesa biso mpasi na bonzoto pamba te nzoto abokone kosalaka te tosengi kaka resume bomoko bozwi kati na bafutisa na mokili mobima mpo te tozongisela bino na ntina botongi yerusalemi ndenge bolingeli yango nde mpe bosengeli yango mpo te pasi ya mutu mwindu esila fliki totindama tozala bana botosi bino nde botambusa biso tozala te lokola baoyo barebele bazalaka baoyo bango nde bakoma banzambe bakomi kokela nzambe na lolenge na bango me biso tolingi tozala bato oyo bino bokeli na lolenge na bino tosilisi bongo na kombo ya tata mwana tata molimo santu amen. Angola vie. Viva, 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 origine viva. Congo Kinshasa, oye. Congo Kinshasa, oye. Congo Kinshasa, oye. Fliki, oye. Fliki, oye. Fliki, oye. Eunwe. Embazie. Embazie. Papa Simo Kimbangangani. Papa Simo Kimbangangani. Papa Simo Kimbangangani. Bayambi au Nankamba Yekuna na Brazzaville Ayok yango dirigeant to se seul buko yemba na monoko soki na flite Nyumba kololo
Moki oye! Papa Siboki Pakagani oye! Papa Siboki Pakagani oye! Papa Siboki Pakagani oye! Brazzaville azali amoni ete bafetiste ya mokili mobimba bapesi ye mbote na ngonga oyo na mabele na ye ya nkamba ezali nde mabele na ye eza boye te na 1921 ntango azwi mosala na ye solo na mabele oyo ya nkamba emonanaki ete akoki kosala mosala awa te pamba te bakoko na ye bazalaki awa baboti na ye bazalaki awa kasi kolakisa ete eza mabele na ye yango apesaka réponse na bambuta na ye nyonso na bakoko na ye nyonso bazalaka awa na nkamba ntango wana baza kotinda ye kimbango kende kosala boye kende kozwilanga mai mwana botosi esika nyonso okotinda ye akenda ye akoboya te bato nyonso bakoko nyonso oyo bazalaki awa na kati na nkamba kuyela okoti mwana moko ya malamu atindamaka bisika nyonso ye ayebisi bango ayoki bango bie kasi boyebaka ndenge bofandi awo eza mboka na ngai nano bino nyonso bozali awo bodami nano te ngai nabizalelaka na mboka oyo réponse wana donc epesaki bango kobanga bakoko nyonso bamoni ye kimbango alingi oloba nini papa koyela esali ye motema mpasi na kikongo balobaka ulwa kubika tumvumvu tunata mbote mbote eba kongo tumvumvu tuzeito eza asorte lokola mwa nzete moko boye matiti me oyo bakoko basalaka ondire kombo asali yango malamu malamu donc soki mwana asali mabe akobetele na shikoto wana yango nde bakanelaki kata koyela akaneli kobeta bapasi moki mbango asali yango bien unokiki pati sisa wakukanduka kwa tukufu bapanzilile bapasi moki mbango iboyoka pasi ongo sikoyo bapasi moki mbango bandimina lebe likambo te takotala yo tata place okobetela ngai tata kuyela bapasi moki mbango nana kotikoti na ndako te ye ayoki mapongi akende kolala donke pongi wana kuti alalaka donke kuti ameli valium alekisi aposa nina tomala boyatili shikoti kimbango oza mpenza ndani oza mwana nanga yo mpenza ndani papasimuki mbango alobi tata yo moko yebaka nakoloba mbala mibale te esi nalobaki bino nani bofandaki na mboka oyo te ngai namisalelaki na mboka oyo eza mboka ya nani
le 6 juin 1921 ale bato nyonso na mboka leta ayali mutu akofanda awa aza te seza mboka ya papa Simoki Mbangu malgré après 40 ans ntango nzoto ezongi ale ezongi awa na kati ya nkambo mondele atikili biso mboka ndenge abombaki yango panda 40 ans oyo mbuta mingi bazali awa bayaki kokuta ndako oyo mondele atikaka awa ezalaki liboso ya temple kuna eyaki kolongwa na 1976 wana na ntango wana fo kotonga temple lokola ezalaki ndako ya leta yango na ntango wana papa Diangenda asengaka epai ya président Mobutu soki bakoki kolongola ndako wana ndenge wana elongwaka donc koloba ete mboka oyo ezali ya nani yeme papa Simoki ngai naza nanga motinda ngai nazali soki atindi ngai nasali kasi boyebela nga na motinda soki batindi ngai te nakozala te tozali kowelela ntango tozali kowelela ntango devoir soki nakosalaka ntango nyonso eke bamouvement nyonso ekoyaka na Yelusalemi kaka molimo mosantu papa Simoki Mbangu Diangani apesaka nga nzela ya kotia maloba oyo ya papa Diangenda eza na ntina mosusu te na 1989 wana bango nyonso misato bapesi liloba epai ya papa Diangenda papa Kulutu na papa Mfuma Mbanza bayebisi papa Diangenda ayebisanga makambo ngai atanke mwana nayokaki motema pasi likambo nini oyo papa bakoyebisa ngai nasali nini sali examen de conscience na motema bon tozali bahumaine nayebi te soki likambo nini tikaka nayoka papa Mfuma Longo papa Diangenda ayebisi ngai ete makambo nyonso oyo tozali kosala esengeli oponela biso bagene oyo bazali nanu bagene oyo bazali nanu bilenge ya kokoka te bilenge bayekola mosala oyo etali presse bagene wana tokotia bango pembeni ya papa Bobe na papa Tukemboso comme ça maloba na biso nyonso devoir topesi yo orekolte yango otia yango na babande pamba te na mikolo ekoya na ntango wana soki biso tozali te maloba wana ifo kotiaka yango po mingi ntango bokoloba ete bapapa balobaki boye to basalaki boye bazala na doute makasi papa esika nini alobelaki likambo yango ntango nini alobaki makambo yango mais soki botie maloba na biso wana doute ekosila soki bayoki voi na biso moko wana baduti nyonso wana ekosila yango na 89 solo nasalaka mosala wana naponaka bagene oyo basalaki te bazala pene ya papa Tukemboso na papa Bobe papa Tukemboso ye atikali na biso papa Bobe aza lisusu te mais avant papa Bobe atika biso papa Simoki Mbangu Diangani apesaki baposibilité nyonso atambola na bisika nyonso po ete
akongo kozwa bililingi oyo ezali ete eza kotémoigne makambo nyonso bapapa basalaki te ebandaki koleka yango tozokomonaka mingi na Canal Plus na espace oyo bapesi biso so tozomonaka babililingi mingi ezali kobima nde papa bobe wana ndenge asalaki yango la dernière minute po papa semoki bangianga napesaki bamoyen nyonso akendaki tina bakindu bisika nyonso po ete azwa baelema nyonso wana lelo oyo totikali na papa Tukemboso mpe azolemba te mpe tosalaki manso eke tozwa mpe ndambo ya bagene bazala pene na ye po ete babanda koyekola mpe lisusu mpona ntango wana tozwaka toyebi bapapa Simeon bapapa Kayongo bapapa John totiaka bango malgré ke mopepe ye komema bango e baimage nyonso wana ezali yango totiaka maloba bapapa mpo balobaka mpenza malamu eke botiaka yango po ete tembe ezala te yango totiaka yango chaque mouvement tokotiaka makambo yango yango lelo solo napesaki devoir wana heureusement aussi eke bana wana napesaki devoir wana oyo basalaka yango ti lelo oyo bazali bagene afriki wana esongo te babimala na mona malembe yo linga bongo te okanga biso kozala kuna bafele bino oyo tozali kolanda eke bapapa liangenda alobaki boye papa kesoneki alobaki bo na papa Tukemboso nde bangonde topesaki devoir wana po ete bakoka koluka bililingi nyonso wana malgré difficulté ezali makasi parce que bapare banda kosala na ntango wana ezalaki bapare moko ya kala sikoyo ekomi démodé mais bazosala effort po ete bapike bamessage nyonso wana po ete esalama ndenge bango moko bapapa bango nyonso misato basengelaka yango botelema na bino bamoni bino soki biso bakonzi tokozala na badese na bamessage mosusu donc a partir na bango tozopesaka bango grand devoir wana na yango lelo solo ezali mokolo monene ndenge elobi tobandaki milulu na biso ya le 17 mars toyokaki mingi oyo papa Kulutu asali banda bomwana na ye ti aye kotika biso na date ya le 17 mars 1992 banda na Lingomba banda na leta tolandaki mingi na mokolo na lobi kasi na biso bafritiste tolobi ete fleki oye fleki oye fleki oye voilà sikoyo tokolanda ndenge ye moko papa Liangenda position oyo atikalaki kotikela bino to biso bafritiste ndenge tolobi aiki konfirme ke mpenza ezali héritage ya tata Simon Kimbangu message ezali mwa molai mais esengelaki biso nyonso tolanda yango malgré eza mwa molai ngonga mpe ndako ya Nzambe ezali kokende mais tolanda yango ndenge nini papa Liangenda ye moko atikalaki kotikela biso na position nini toyokani malgré moyo ezali kasi tozala na mwa patience po ete tolanda message wana prince topesi bino nzela
balobaki ndenge na bandelaki ezalaki nde devoir batikilaki biso ya kotransmettre bamessage nyonso wana biso nyonso tolandi malamu wana nde liloba makasi oyo mpe epesi biso makasi papa na kati ya maloba na ya suka akanisili biso nyonso na biso badiplome na biso baétudiant nyonso ezangi na biso na makambo nyonso oyo toza nango mposa ye asengeli biso yango papa Simon Kimbangu Kiangani aza na mboka Brazzaville na 1971 ntango wana nanu bayambi ye te wana na ordre ya papa Mfuma Mbanza malgré akokisaki plus de 12 ans mais papa Mfuma Mbanza alobiki nana akoki te kasi aye kopona date ya le 6 avril na 1971 wana ntango ezalaki communion nde yango nde bakoyamba ye po ete akoma mondimi papa Zako mpe asalaki mbamba ye mpe bayambaka ye na date wana kasi mukumba ya kotambulisa baflutiste na ntango wana bapesi yango na papa Simon Kimbangu Kiangani ye mutu atambulisaka baflutiste donc ndenge bokomonaka ye wana grand dirigeant ya Afrique miki oye bamisusu kaka sikoyo bayebi yango me mingi bayebi o bato kalakala bayebi baza koyamba ye kuna mpe baza kozela ye po ete akende kodirige flike ntango wana ayaki kozwa nzembo oyo toyebaka mbiyame oyebi nzembo wana mbiyame kaka ntango wana na 1971 pamba te na ntango wana mpe na 71 wana nde papa Mfuma Longo avant comme ya le 6 avril ezalaka na likambo moko esalamaka esepilisaka ye te yango asilikaka kosilika na ye esengelaki ete akoka kotumba bagene nyonso ya nkamba na biso mpe na kati mpona ntango wana tozalaki bagene ya nkamba likambo nini ntango wana mpe kaka toza koprepare le 6 avril na 71 komela communion na ntango wana mpe papa Johnny Mayanga atikaka biso ntango papa Johnny Mayanga atiki biso papa Mfuma Longo adegrede semaine nyonso wana ti papa Johnny bakokunda ye mouvement moko alingombaki kosala maternete baekole nyonso sur l'étendue de la République etangaka te mpona obsèque ya papa Johnny Mayanga kasi na ntango wana lokola awa na nkamba baprefet tozalaka na bango banon kimbangiste balobi ete bana awa batanga jusqu'à ce que soki nzoto ekomi le jour oyo bakokunda ye yango nde bana bakotanga te donc erreur wana esalamaka nde yango papa Mfuma Longo asilikaka biso tozalaki bana mike so totali malamu ntango wana temple nani etongami te donc juste awa na se ya nzete oyo na cercle oyo papa Simon Kimbangu abandaki kosalisela esika wana nzete ya mbila oyo ezalaki wana ebandija kozwa moto biso tozalaki bana mike donc juste c'était en mois de mars soki na bosani te c'est à la veille le 6 avril bakaka nde mwana mvula oyo siko papa Mfuma Longo alongoli montre po ete asala libondeli
papa Simon Kimbangu Kiangani awa flûtiste bala moko nzembo na bayekola kyango nanu te bala moko papa Simon Kimbangu Kiangani ye a inspiré nzembo wana ambala moko a Antonia ngo na ba groupe flûtiste bantamango tango peka ka yemba mi bala moko papa Mfumalongo atali abi papa la papa ngona nasala boni papa obiki donc esika wana naye kosilisila lisolo na ngai ya lelo mpona mokola lelo tosilisi bokomo tata mwana mpe molimo santu amen tobondela nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu tata nzambe nkolo yesu papa Simon Kimbangu topesi bino lokumu na maye oyo bokosalelaka biso mpe kosalela biso ntango nyonso ya solo ezali libiengami yayo papa Simon Kimbangu Kiangani na bana na bino oyo tobengami ete baflûtiste ya mokili mobimba opesi biso mokumba monene ya date ya kokanisa le 17 mars na mayimale kaka na 1992 na ntango wana ezalaki mokolo ya mpasi kasi lelo oyo ekomi mokolo ya esengo ya solo soki bopesi biso date oyo biso bana na bino ya baflûtiste mokili mobimba elakisi ete bolingi biso mingi mpe bolingi te biso bana tokoka kobunga pamba te bino bolobi yango ete nzete awa ezana na moke na ntango wana nde kodrese yango biso mpe bato awa toza nano bilenge nde ntango yango bokodrese biso mpe kolakisa biso nzela mosusu te bolakisi biso oyo yo papa Simon Kimbangu mpe koyeba Yerusalemi yango biso bana na bino baflûtiste tosi ya solo bana na bino mingi posa ezalaki ete ntango toyoki mbela yayo tata tokoka kokoma kasi mikakatano ezali mikakatano wana bino nde bokolongola biso yango mingi mpe bazalaki bana na bino kasi bakomi nde batioli kasi ndenge bakomi batioli baza na bilembo na bino bokota na mitema na bango po ete bakoka kozonga na se ya makolo yo tata yango toza kosengela nde na mokili mobimba yango solo lelo tokomi na le 18 mars oyo tobongisaki na kati na Yerusalemi tosala carnaval na carnaval tala liteyi monene oyo tozwi epai ya yo papa Mfumalongo papa liangenda kontima tikete ekota na biso bana sika ngongo ekoki tokoka kokota na kati na ndako ya Nzambe toyoka lisusu liteyi esika tokozala esika tozali tosengi bozala na biso elongo kanisela mpe bana na bino mingi oyo bazali ete posa na bango bazala bakoma awa na kati na Yerusalemi kasi bazana na nzela ndenge baza kotambola komisa bango na kinia mituka ezali nde bibende ndenge tozali kotambola na yango bosimba yango mpe oyo bazali kotambusa bazali mpe kaka bato bopesaka bango bwana na mayele tokoma na kinia omboka Yerusalemi oyo programme nyonso bobongisili biso totiango na maboko na bino bokoka kotambusa biso toza kosenga kaka ntango nyonso ete posa ezali ete tosalela ndenge yo tata olingi kasi mikakatano ezali bolongola biso bamaladi oyo eza kotungisa biso ndenge toza kosengela yango mikakatano moko na moko bosani ete bana na bino mingi baza na bilembo kasi mabala na ntango tobali kobota ezali te tozali kobunga nde nzela pesa biso bana
bana wana pe tokolekisa bango nzela mosusu te kaka nzela yo papa Simon Kimbangu. Mingi babombi mibeko na mibeko babombi bakomi na age ya libala nanu bazwi nzela libala te ezala bana mibali to bana basi bopesa biso mabala po ete tozala ya kokoka na mibeko na bino na oyo tosengi na oyo tobosani kosenga tosengi bokoka kosalisa biso yango te kosenga pa bino basala ya bule nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo amen. Yokende malamu